Fere ba olimbi saete. Ti egla okufa. Fere ba olimbi saete. Ti egla okufa. Biso tuto la naka cheno yo. Congo Liboso TV balibi Liboso. Eloko ebo zala na ona veranda. Meso ozangi sima mabedo zana na Liboso. Hein? Congo Liboso TV biso tuto sa wana. Titi, titi, ogoyoka. Nazana mecha ko saka na kutute. Lelo na eko répondre grâce mbisi oyo. Aza Brazzavilloise ya Congo ya nyongo. Brasimbisi, soki grasimbisi. Waza na Congo morobo ya mawa. Tokabela bango Congo kitenya Congo. Congo Brazzaville soki Congo Brazzaville soki ndenin. Azo okotaka na makambo ba musicien ya kisasa, azo okotaka na makambo bana RDC yoko kufa ndenge ndeko na bino akufaki olelo tibo salisa ta matanga te. Biso tuto la ndaka chaîne oyo. Congo Liboso TV balibi Liboso. Eloko ebo zala na ona veranda, meso ozangi sima mabedo zana na Liboso. Hein? Congo Liboso TV biso tuto sa wana titi titi ogoyoka inosbi omoni nde fale alimbisi yo fale tangi kombo na yo c'est pour te dire que ana niveau note a age moko na yote yo za age moko presque na Marco 6 donc soki fale akoboto soka bota ki avant akoboto tuto la ndaka chaîne oyo hein? Congo Liboso TV balibi Liboso eloko ebo zala na ona veranda meso ozangi sima mabedo zana na Liboso. Hein? Congo Liboso TV, biso tuto sa wana titi, titi, ogoyoka. Mouzoko sambriaga na internet pour la kofinga moutou neti fere go la leader. Ou aleki ba leader tout na ki sa sa wa. Nan a kote mana fere. Nata ya ki moubali cité. Botali pena mou moubali a telemi mou Congo. Nani na ba minisa na biso na génération ya fere. Ou bo compare na fere. Nata normal. Avimba na kati. Azamo. Biso tuto la ndaka chaîne oyo hein. Congo Liboso TV balibi Liboso. Eloko ebo zala na ona veranda. Meso ozangi sima mabedo zana na Liboso. Hein? Congo Liboso TV biso tuto sa wana titi titi ogoyoka. Ambulance atonda na lumière. Émission mbanga na mbanga avec les beaux gars de la presse. Ozangi mbanga na mboko oyo zéro. Congo Liboso toujours. Congo tindika. Méchant, méchant, naza na méchant bana poto bana mikili. Naza na méchant, méchant ya kosaka na kutu te bogar de la presse. Na yeli bino système a mystique. Naza na méchant. Avant na bande émission na repèse na mbote atro na Zakari bababa sur le mola. Naza na méchant. Na yeli bisa ki bino ke batu tout ba ozo a fimo ya kosaka na kutu te. Nga ye, na ye. Na bete li bango skoke tcha sot mouton na makolo. Ki a dit? Lelo na ye po na kofinga te na ye kaka po na tali sabino ki e fere go laza numéro 1 ki a di emisyo bandi elengi bana poto bana monde entier kaka ndenge za la kaka j'espère que TV za radio te le beau gars de la presse bien habillé na leki ba star rebelle ya kisasa ba beta ka ba yemba ka obino ba benga bango international hein obino ba benga international o soit disant international o so kindeni na beta net nga boy que tu as sauté mouton. Bodia pour moi qui a dit ta la manga na manga ye bana poto bola moka déjà nazana mecha ko saka na kutute lelo na ye ko répondre grâce mbisi oyo aza Brazzavilloise ya Congo ya nyongo brasse mbisi soki grâce mbisi waza na Congo moko bo ya mawa tokabela bango Congo kitenya Congo Congo Brazzaville soki Congo Brazzaville soki ndenin. Azo okotaka na makambo ba musicien ya kisasa, azo okotaka na makambo ba na RDC yoko kufa ndenge ndeko na bino akufaki olelo tibo salisa ta matanga te. Pona faire na kanda mabeba na poto bana mikili na rolia mutu. Pona faire na rolia mutu mobimba na rolia mutu bino ba Brazzaville. Eh di, ba Brazzaville bino. Bino benga biso ba Zairoat. Namone bela bazombo ba bengi bengi ngai fort ba bi ke bogar de la presse biso na bino to zaka bandeko bazombo baza ba congolais bolimi sa na ba emission na sala ki kala pona ba ki ke muzomo n'est pas congolais mais le lo muzomo na comprendre pe na ta ba tali singa histoire ba bi ke bogar de la presse tali histoire net to bandaki bazombo baza ba congolais tout ça tout ça et ndenge moko pe na ba dia mulenge ce sont des congolais tala po ba information bien tala ka chaîne oyo. Belé bazoko sambriaka na internet. Basa mabala lelo batiki mabala bazoko sambriaka na internet bazoko fingaka ba leader ya mboka. Bazoko fingaka ba konza mboka. Bazoko fingaka mboka o bango ba botami. Ko vwana na réseaux sociaux pona ko fingaka mboka RDC mboka kitoko boye pena to za bien. Donc yo zaka na internet ko fingaka batu. Ko fingaka ba star mboka.
kofingaka mutu net fere mutu azana 20 bana ndena yebisa kibino fere azana 20 bana siko ba 20 bana wala siko amemba ngo tupoto nani akosalango nani akosalango ebela bana ba mise kutu ba misuzu bazo ba komoteka ba nyampuli natangi kombote ba musicien bana na bango musuzu ba teka ba nyampuli na kisha sao mais fere aboti 20 bana tu baza poto ba changer nationalité. Et puis place faire avant d'abattre tout bayebi que non faire avant narana bon vent avant d'appeler na RTMC. Ce qu'on sort de l'ingou toi tu as ce qu'on liste. Y a pas mission pas avant d'arriver et pas na bango baye bani et pas na bango bayebi bango que non soko que ibuto ou ta faire na bon vent. Ok na tongo ou ta ouais rassemble na ma campagne. Ok na ba midi soki ba air ni ou ta papa chéri de la patrie na mon fleuri. Soit ba mission soit na baye bani toi. Tout monde na américain na si je me trompe plus na Miami. Soki kuna soki wapi soki Miami soki wapi na Amerika kuna soki wapi mboka mo ba star ba sala mo cité mo ba star soki soki Hollywood tout ça kuna ba star ba to ba vandaka ba yebise ba star don denge za bo soko koti pena Amerika pena ok denge za bo kona iko kuta na pena na Ricross ba ko memo tshiye don star il faut ba yeba place au vandaka ya te kozo ko sambira na internet oko saka batu kenga na za international mais hotel place aux ampe et yebani pete na natani ko mo mutu te s'il vous plaît oze mission 100% bogard de la presse mbanga na mbanga oza mbanga na mbanga natani ko mo mutu te soko za véritable star oza véritable congolais oza musicien international la sa place au vandaka point bar fere ba olimbi sa ete ti egla okufa a olimbi sa ka jamais fegre ti egla okufa les choses claires. Vous avez ressemblé à un bayan qui n'a pas de bien internet. Est-ce que bayan qui n'a pas de bien? Grâce à Mbisi, les longs à la mon Mbisi, yo les longs à la kalinga yo. Vous avez fait affaire grâce à Mbisi. Et pas à Bino Kuna Nandiri Kuna na Brazzaville. La émission à Kalana filma chez Bino. Bangungi a gossé à la coupe, tout est chez Bino. Bangungi. Magamba Bamisa Mboko, et à Lyonanin. Magamba ba misa mboko etalio na nini? Inosbi, omoni nde fali alimbisi yo, fala tangi kombo na yo. C'est pour te dire que ana niveau note, a age moko na ote. Yo za age moko presque na Marco 6. De soki fali akoboto, soka bota ki avant akoboto. Nde na yebisa kabino fali pour pas de cap la merveille, faire ego la baza bande ko parce que baza bana mboka. Bakobo mana pété. Nemo mo beto moni peuple ba inosa ba lume ba héritier watanabe ba fa burgas ba robino mundi bo ce sont des congolais ba yebani baza bandeko siko yo lingo kota makambo etaliyo etaliyo grâce mbisi moko boye moi si moko bo batatuage partout yo boulo zanani yo betra musique yebisa ngai musicien ya mboka na bino o ya Congo Brazza leki ata we ranson yebisa ngai musicien ya mboka na bino o leki mwana jeune leader inosa ba lume. Roga roga ça si là. Yo somo na pena mizisa mukolo bongo pena matama onde neti neti mzungu ambodi. Tala roga roga. Tala na nungo za na forme wana nan. Est-ce que bota yo? Muta ko sala ngana finga ba Brazzaville eza grâce mbizi. Zona nuta o nanobe zona nuta ya ko salela. Roga roga na promotion ya babiloko na betaka betaka. Bazoko yiba biso babiloko na biso bazoko yiba biso ba cri. Zona nuta ya opesa nanu roga roga conseil atika koyiba na babiloko akisasa atika koyiba na muziki bozo ko sambuya kan internet bayanki na kisasa bayo bi internet te nazana mesha ko saka na kutu teba na poto bana mikili nazana mesha posa na lia mutunga yoyo bogard de la presse chef coutumé par force nazana mesha. Grâce à Mbisi bozo ko sambuya ka oboti mwana mwana ngwe longi mongol. Mwana ngo bien te. Tala mutu munene ya roga roga. Oso finga ta roga roga. Asala ka sikse kutu te. Asala ka sikse ka pona. Esuke la kutu na bichi ngobila. Na kisase ekota kata. So kuto cha mikro baladere. Yebi eske yebi roga roga. Ba yebi ye. Badide chapulu kutu. Badide na biso ya kisasa baleki. Badide chapulu na musika. Kevin Bula yo. Kevin. Yo Kevin. Yo za musicien yo. Na mbraza vune. Bo yebi na kabistote. Soko bobini fere te bobina fali soko bobini wera te bobina jibe soko bobini kofio le midete bobina pepa de bobina pete musique congolaise la richesse de l'Afrique muzoko sambuya kan internet pona kofinga mutu net fere gola leader wa le kiba leader tuna kisasa wa nani akotema na fere nataya kimubalisite
botali pena mwa mobala telemi mu Congo nani na ba ministre na biso na génération affaire o bo comparer na affaire na ta normal bo comparer na nani Brazzaville moko bozo okotaka na ba besa ba congolais tali ekutu te Brazzaville moko boya chana na tijingi jingi ya kosaka na te ye na mulongo basi batanga yo na mulongo basi batanga yo grâce mbisi yo grâce mbisi yo mbisi mbisi tala yo tala lika kuyo na mulongo banzele pe na batemisa banzele bakotanga yo batemisa banzele nete ba Karine Mokonzi la baronne Karine azana zemi na otanga komba mobali na e awawa Karine Mokonzi la baronne azana zemi evimbi abota deba na mapasa yo boti mwana moko bo ondire neti dendon ya mota de ale tala yo boti dendon yo yo boti dendon mwana yo akachel soka akachel wana dendon tala mingi tete ko sala e boudin e kota na kinte donc grâce mbizi soki balini batele misa ba vrai chéri balini mbi ba fi ya disque banasi kai na la patrona ba Karine Mokonzi la baronne soto lyo to tangela o basi pena ke non basi ba trusu chipamba de Paris yo kote le mayo pona ba tatouage au tien mi pende wana ou bien pona peut-être ndengo yo la yo yo bi sexy yo que signifie sexy sexy c'est une nudité ou comment tambo la mutangalo zo bakenga na za grâce mbizi la sexy wana sexy yo yo bi sexy pende ngo mabe na yebite soki na mtala yo eh monsieur yo mbala grâce mbizi yeba ko zana yombo tina ndengo ko kufaka yeba ke yombo la tio ozo évoluer te Baninga balakisa tala na be baninga balakisa ba mbana ba ona TV jotal na ngaye yo netinga boga de la presse la mingi te mariage na mwana posi mwana mwa poto te na mwana poto te na za posa bana poto te na kisasa na keko kundela yo api kuna na basankosu bino bozolo bakake yo ndenge za boyfona bala na kisasa ifona bala mutaye bi français ifona bala mutaye bi lingala ifona bala mutaye bi makamutu na keko bala na mboka na basankosu kuna tangwa koya siko yo au sentir pena ba vrai chéri bazana ki sasa ko sakana te yo pona choko wana tonde nini grâce mbizo pakoli choko komi chokoli tala mama so komi chokoli ndeke pakoli choko bele bele pona ko finga fe regola na yebi saki pina na ko recadrer tout le monde qui sont contre fe regola parce que fe regola za puissance de la musique congolaise natal sabino nan muke ah bino bozo benga ba leader na bino bazaba ba internationaux fe regola ba pesa e combo et pas Kester makila ba champion et bon leader na bino ba pesa e combo nini leader na bino pesa e combo nini fer ba pesa e combo pe ko fer mi da pesa combo za chaka vete Kofi a pesa e combo ligue des champions Kofi a pesa e combo ligue des champions Kofi a pesa e combo ligue des champions sigo oye papa pa wemba apese ko monin peti monin ndenga matwa na matali susu we papa yema na porto azo ye ka faire azo yemba seri faire azo yemba ba misusu ba misemu susu bazo kalinga bikedi ba misusu bazo kalinga bazo teke bazo nike la ba papa na bango ba teni na kan net musicien musu moko boye o yo peut-être na ebite soko le ki faire tala yo soko le ki faire na pembe mutatika na mikumba ya Michael Jackson soko le ki faire o le ki na pembe grâce mbizu yo soko finga faire Makambo ya muziki na biso etali yo na nini? Makambo ya muziki na biso etali yo na nini? Soki fere fali bapotani ezaki sasa tokuarranger. Soki eriti watanani bapotani ya robino ezaki sasa tokuarranger. Ndenge moko peso na potani akeni piano tokuarranger. Soki na potani ya basam kazadi soki tokopotana topotana na biso. Mais il faut tozala na droit des aînés. Neti bapapi mboma PM. Neti bavie na biso banati lokole. Neti bavie na biso bato bakenda sango. Bato bachanger idéologie. Ce que Zak, le prêtre, idoliste, mikiliste, puis idéologiste. Il faut toujours battre la base dans le respect. Yo, musique, musique. Kitoko, kitoko, te. Mwana, mwana, pété. Si vous avez fait faire garaboui, faire azan à 20 ban. Nasi, c'est une histoire, te. Et c'est 2 minutes, nasi, c'est une histoire. Ba, misa, minene, minene, ba, pesa, combo, fe, ba, pesa, faire, kol, gola, ba, combo, ya bien. Kofé, le mida, pesa, ye, Ligue des Champions. Et mené à PC Makila ba champion. Adolphe Tata PC comme ba chair de poule. Ba Camerounais ba moment ba PC chair de poule ba PC comme le padre ba Camerounais. Ba misusu kutu ba tiki ba combo ba papa na bango ba bota bango. Ba zi ba combo moko bo soki ndenge nini ye.
Tala. Naïle le pont à quoi recadrer. Bana pote bana mon entier. Kalaming était aux obims sa black box. Faire aux obims sa black box. Faire égaux aux obims sa black box. Ce camarambo a confinement vide, vide nango. Amiens se gozon à normal. Musique n'a bisous à la poste. Pelan n'a marambo. Roga, roga, wazamo. Tala. Inga yo, tala. Azana makolo mabe on dit que mutazo kende kitoki mosio roga roga na bino wana musique nini sa beta o eleki ya wera ou bien eleki ya papa chéri na ba keve ba DJ Chapul bozo ko sambriara pa mapamba bozo ko yibaka biso mise tala na ko pesa bana ki monde ordre bitu ngobela toka nga yango po ba Brazzaville ba tondia ebele moko musicien na biso zaki na Brazza sala sisa ko sakana ko tute miliabel Akima bona bangungit. Milabel akima bona bangungina ndiri kuna akima bangungi baswaye ebebi sa yenzoto. Akima kuna me ba Brazzaville ba tonya ebele mipiko na mipiko bazo kota katongo midi poko bazo atina ndenga boato. Nena sa finga bangu. Na bino bazombo bino. So se ka ki de pardon tala bazombo bo abande kona biso. Tala aussi les missions si gonga na zolo baboy grâce mise yo vona na poto yo yo vona na poto poto lali na bakarto wana poto tala continue toujours ko fingaka ko mba faire na journaliste mutu se amwa se soki manike de dieu soki manike manike vona na bandata vona na bambole petit pont yo batanga bana bandal batanga manike tala batanga pena bandalungwa batanga bandal bakendo tanga bambole petit pont tala ozana selemba udi. Si on ressort à Batoukenga, on a la bandale pour la bambole petit pot. On est là, c'est où? Oui, mais c'est la bandale de souris là. Vous avez sambré en internet. Merci beaucoup, j'espère. Vous avez droit de réponse plus vite possible. Ou à comme les sous soirs, maman a multiple attaques. N'a qu'on va faire. Faire égola, Fali Poupa, Weranson, Jibem Piana, Kofé Lomide. Presque ma mission n'a tout. Ce sont des Congolais, ce sont des confrères. Bazabande qu'on a besoin de ça. T'as la babette en musique pour la bisoto au Rayango. Mais tu as ressemblé à la canonne et à boire. Oui, mais tu as mis la musique internationale. Pendant que RKL a mis la musique pour l'Amérique, tu as mis ça. Ce qui est pour la musique, c'est que tu as mis ou bien l'Angila. Tu as ressemblé à la canonne internationale. Tu as mis ça, mais tu as aussi sa bonté, Daniel. Il faut que tu aies mis ça. Daniel, aïe. Il faut que tu aies mis mouton. Et tu as mis ça. Il faut mouton. Na pesa bango ba leader na bango siwo bosomba yango sikoyo 2020 eloko ekangi mwana sem yango yo tala yango yo ezo bendana bozo comprendre yango te e bendana katikati ya lar oyo lo kaningi tukinga kote le prison yango yo katikati c'est à dire que lar o hibi o facha kangi se lié o tchango siko katikati bosomba eloko yo wana tembeke no tuna wana maison. J'espère que tous ensemble. Merci beaucoup. Fati Moukwa Tombolo. Moi, je suis Fati. Je suis 70 quelques personnes. 70 quelques personnes. Même si je peut-être nga na de malheur. Je suis là. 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 Je suis Il y a un téléphone. Tonton, Mabanga. Merci à trop. Nalili Mbouifi à disque. Merci beaucoup. Na faire égaux à le padre. Merci beaucoup. Na fali pour pas de cap la merveille. Merci beaucoup. Na Seleo Scram. Merci beaucoup. Daniel Osegni. Donc, on appelle ça ma congolais mbotete. On appelle ça comme mbote à trop. Nalili Mbouifi à disque. Yada d'Anguabana le patriarche. Nasika il n'a pas trop là. Trussi tu pommes de Paris, Nazole l'homme abe. Viens en honorable Zachary, Nazole l'a fort. Viens en a pas tu es refus. Nazole l'a trop. Daniel Akan, Nassi ma caméra, mon frère. Lasconi Mouzale du Padre, Nazole l'a fort. Au moins la moutalinga rabat pompara pomparaye.
mais à l'homme raté danger la sconi mbonzale du padre et puis na pesi mbota toi pardon Daniel Muto pona na lar ana lar kolega ba ben wili ana lar kolega ba tutu ya Luanda na Luanda ba tembo ba si ba si la moko da yim sawo ke Dani Muzombo na Grenoble na zole la Roma be na des panzu mama na des panzu na zole la yo fort Eliane Yenga na zole la Roma be Chico Simisi na zole la Roma be Chico. Eh, mais c'est Chico, il faut na d'ameko. Confinement, nous sommes en honte. Maman et mes pans, nous sommes là fort. D'autres aussi, c'est mission. J'espère que TVZ a radioté. Bon, on a voice. Oh, yo, yo. Parce que la chaîne, nous avons la chaîne, nous avons comprendre que non. Nous avons la chaîne, puisque grâce à la chaîne, nous avons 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 la maman, il y a la longue, nous avons la bangungi. Babé, ça y est, nous avons la chaîne. Tala. Donc c'est mission.